Mabanza amipesaka te na biloko ya mokili. Nga mpe nazalaki nazalaki na posa mpe ya combo po combo oyo nazalaki nango liboso wana edindani na dala wese sikota na zion na sukoli oyo me bapeli nyonso ekomi kaka soki bato babenga nga bayoka sola nie bayoka sola nie. Siko wana olobi nini? Napesi ozali na posa ya combo kaka oyo bapesi nga na misu no yo mpo olingi ozwa yango. Bango nalukela bango azokanga obikisa osakana ngai kozongisela nga mbona osanga bamati mono mobali omoni akotindela ngai pulupulu kizengi o okende na ye kuna nazomema otie mpa mobikisi si akozongisela nga nakobeta mbate simbanga lisumu ngakoza mwasi simbanga lisusu meka. Mais oyo enveloppe, oyo enveloppe. Bébé. Telema. Chérie. Yo. Telema. Bébé chérie. Chérie. Telema. Chérie, bisous. Monzi ya loyembo. Mobikisi mwa ngai. Monzi ya loyembo. Mobikisi mwa ngai. Tanga makomi ya tata na ngai. Na makomi ya tata na yo. Oyo ekomi ete na mokanda ya Miji Media TV bosabone. Mokanda ya tata na mokapo ya YouTube talatala na Miji Media TV yango elobi boye tata mama elenge esengeli na yo kozwa lisapi oyo yo olembolelaka sani kotala yango na YouTube beta Miji Media TV pusana na lisapi omoni esika bakomi s'abonner na rouge tobika. Ah, nzambe na ngo pupu jae jae na esimino bosabone kaka na DG Media so bakike na pu bobonotala pupu bagai bemission bose. Balobi s'abonnez-vous massivement na Miji Media TV eyeli bino biloko ya sika o bateatre bapagai bakosika kanda basourire lokola epadi joan. Tala ntina nga naponaka mabanza amipesaka te na biloko ya mokili. Nga mpe nazalaki nazalaki na posa mpe ya combo po combo oyo nazalaki nango liboso wana edindani na dala wese sikota na zion na sukoli oyo me bapeli nyonso ekomi kaka soki bato babenga nga bayoka sola nie bayoka sola nie. Siko wana olobi nini? Napesi ozali na posa ya combo kaka oyo bapesi nga na misu no yo mpo olingi ozwa yango. Bango nalukela bango double C. Solo ekomama mabanza moto nyonso azali na posa ya combo ye akende na botour na David Business na maison ya David Divudisa ye akozwa combo ya lolenge nyonso ye alingi. Ndeko ya Afi Tuzolana oyo azalaka na France kasi lokola yo luli yanga longwa awa. Longwa balukeli ngai zala poliko pesa ngai combo pesa ngai mwasi yo opesi deja kende nalobi na yo nayembila yo bapele tika nayamba bapele oniongi te nanyongi te me na barane petit mombila alukisanga ko tala yo baraki mutu na bara zwa combo na yo te tikala nango. Mabanza mabanza. Le bien mal acquis un profite jamais. Monzela nyonso mobikisi mwa ngai yaka boya bino moko bozala batemoin. Mwasi mwana suka nde aliaka mingi. Bayi mokili baloba mpe bayimba. Tala ntina nini ngai nalingaki ozala moto ya suka. Nkombo na yo nani? Kombo na ngai Joceline la sexy chocolat. Joceline la sexy chocolat, nzela ya linu, mwasi ya mbiji mpe ya tai. Monoko ebeti libaku. Nabengano posa na yo ezali nini? Mobikisi, baposa na ngai eza otala ngai nanu bien. Tala ngai nanu bien, naza Embondrokaya Ferigola loba. Aplisi nayebi kobanga, nabalolaka. Obinaka? Nabalolaka, konika bilamba nanikaka bien. Nanikaka bien, mobikisi, nanikaka mpenza bien. Onde nanika, nanikaka bien. Nanikaka bien, mobikisi, nanikaka mpenza bien. Onde nanika, nanikaka bien. Mobikisi, banda na banda kolinga depuis na banda nazalaki jeune fille, natika kozwa mobala malonga te, natika kozwa mobala malonga to kande eza mobala malonga. Ngala sexy tazwa te, tuna eza botutu to eza kindoki na ebele mpenza ya nzoto. Joceline la sexy. Mobikisi na ngai. Solo nayebisi yo, marchandise nyonso tata atiaki mpo ya na mokili mpo bato bazwa basi na to mpe mibali nyonso esilaki, ekomi deja bongo. Nakopesa ye ndenge nini? Esengi douane, esengi makambo ebelebele. Eza na mpamboli mosusu kutu etekami su douane. Kasi kobanga te, lelo ya lelo nalobi lobi te, nalobi lelo yo okobima, okokutana na mobali ya vi na yo. Ya solo, mobikisi. Mobali oyo akoya kokanga yo mbala moko na kingo. Kokangeli motema te. Merci, mobikisi. Oyo akokanga yo kati ye wana. Lelo ka okokufa te. Lelo ekozala kati ya bolingo, akopesa yo bizu na mbunzu. Soki oki kati bongo, loba: mobali ya vi na ngai. Ekoleka te. Mwana na moto okopesa na wana ata na ye na ngai te. Yo yo, longwa, longwa. Tala mwana oyo nazwa na dérogation. Longwa. Limbisa ngai, mobikisi mwa ngai. Oh, zela, zela, vanda mwasi, vanda, vanda na bato nyonso. Bikisi, limbisa nga, ntango banda obenga nga ye na nsima kuna. Obanda ekosala nini kuna na nsima? Éjaculation précoce etungisanga fort nde na nayebi bulo kaka na makasi. Napekisi yo makambo ya sabuni mabanza mpe okomi kosalela ti détergent. Nalobi détergent ekotika yo elilingi ya pamba, ekolia misuni, poso na yo nyonso ekotika yo na mikuwa. Nga nayeba nde kisi oyo naobaya wana so esali. Te, mikamonga, nalobi lelo ekoleka te. Merci, mobikisi. Apesi de la reine Joceline la sexy. Mobikisi. Akutani na mobali na ye lelo. Bikisi, solo atunda na nzoto. Etali yo wana, eza litabisi tata atiaki epa na ye. Tata na yo vraiment alekisaki e. Bokende, pesanga bambongo wana nyonso. Chombo chombo. Ah, chombo chombo ndeni, mobikisi? Wapi mabanza? Ah! Chombo chombo, nalala moki. Damien, lelo sous jeune. Tout ça déjà. Bino bokogene ya ngai esilaki depuis 10 heures. Dorcas Kamango ayelaki ngai deja mbanga, nalia mbanga, ayelaki ngai. Mobikisi, nga nazokoka esu jeune te. Tala nde nzoto na ngai ekondi na mokili ya se. Okotuna ngulu mabanza, ayebisa ya kotuna nani? Abe otuna ngulu. Ngai nde naboye ngai. Sikoyo nano naolongwa, nano nalongwe nano na lingomba. Nake nalia mpe naye ozonga su na lingomba. Bonyokami nini? Otuna ngulu. Zela ngai. Miji Media TV. Notre passion, c'est la joie de votre cœur. Miji Media TV. Miji Media TV. Notre passion, c'est la joie de votre cœur. Miji Media TV. Miji Media TV. Notre passion, c'est la Likambo bolobaki ekokisami, mobali nyonso okanga nga na kingo, ye wana molongani na nga, mobali ya malonga. Eh, nga na sersi nazwi mobali ya malonga. Bebe, chou, chéri, moke, je t'aime, je t'aime grave, je t'aime à mort. Omoni na moni. Eh, Nzambe. Bebe na. Eh! Ya a. Nzambe na nga. Yo nde yo moto yango aza aza yo moto alinga na kingo. Bebe. Ah, si, lokola osimba ngai. Okindoki te. Nzambe na nga. Bana ngo mobikisa loba ngai ya kokanga na kingo nde yo. Ah! Mobikisa. Bebe. Nzambe na nga azokanga. Yes. Longa, longa, longa. Mobikisa osaka na ngai akozongisela nga mbongo nasala bavati. Eh, mono mobali omoni akotindela ngai pulupulu kizengi o ah. okende na ye kuna nazomema otie mpa mobikisi si akozongisela nga nakobeta mbate simba nga lisumu nakoza mwasi simba ngai lisusu meka osimba ngai tokende otie mpa mobikisi nasani nga fo nazonga na ngai nakoyebisa mobikisi azongisa nde pa tata na ye nga balongoli nga alongoli nga kuna te po ya na nga banda okembisa nga na banzala ngaku normalement nayebaki kaka nde nde nakoma pembeni na mobikisi boye bakotya ngai nazala ata na poste ya toma nateke nazwa mbongo ah, nga naokelela me navanda kaka bampiaka kaka boye yo olie ekuba mbongo bato banda okota na porte nga namonaki olia bala soki ekota malewa epa mama wana naomona na ngai nalandi obwakisi yango betibeti bavira ave kopo yango bosala ngo ndeni biso na likolo chez tata boye te eh, bino bino yo ntango ozala na mobikisi ya bino mpe ozala kope na bino oyo nga na kipa yango te yo jour bato bayaki bato wana bayaki mpo baya menace mobikisi jour wana ntango okataka moko litoi nga nayebisaki okatela mpe litoi na bongo lito yango mobikisi azongisaki ye lito yango ti nakende nango na kati azongisi bambila bakoti baneti babeta masasi sikoyo tosala nde Fanda. Fanda de Jésus. Fanda de Jésus. Fanda de Jésus. Délivrance. Fanda de Jésus. Papa, bayebisi yo moto wana aposa délivrance ya azosekaseka azoseka lolenge na ye azalaka boye napino mobikisi aza na wapi na posa mobikisi mobikisi azosaka na esprit nanga mapina na sisi shokola mobikisi asaka na esprit nanga abikisa ye abikisa esi bayebi soki ye nde aza waza maladi a maladi te mwasi na ye kosikmeka osimbaka te achantani achetaka nini ngai nakoza mwasi eloko ya mobikisi nga osakana nga ngai nayaki mpa mobikisi nayebisi mobikisi ngai na mwasi kitoko boye nazwaka mobala malonga te na naposa mobala malonga ayebisi nga probleme eza te kende mobali nyonso oyo okokutani akokango na kingo ye wana nde mobali no malonga ah, yango oyo osala action de grâce action de grâce nini osala na ye nde okutana mobala malonga kizengi ya kiboba boye pululu boye bolingo na ngai seigneur zwa lokumu yo mutu papa alobaki yo mutu papa alobaki yo mutu mwana na nzambe alobi ke nakutana mwasi ya sourire je t'aime obikisi alobaki yango okutana mwasi ya sourire alingi yo longo mais oyo enveloppe oyo enveloppe bébé telema chéri yo telema bébé chéri chéri telema chéri bisous obika mabikisa blake na nga atindela nga mwana bebo mineur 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 telema nabeto na misu na ye nabeto na misu na ye nabeto na misu na ye oyo enveloppe oyo mwasi te oyo enveloppe yo naboma yo oyebi nga oyebi nga oyo bato na kabila le père ayo yo nakomo nani zena enveloppe oyo enveloppe oyo kendela Benga ye moko asilisa makambo ne. Yo. Likambo yango eza nini? Likambo yango eza nini? Kanga na porte kuna basoda baya comprendre. Enveloppe yango olobaki nakutana mwata vie eza nde oyo. Zela. Oyo. Oyo apesi yo mbote ya esengo ye yo. Yeyo. Mobikisi. Seki azali bolingo na oyamba ye. Mobikisi. Soki na beto mbata. Nakokutana mobala malonga. Mobala malonga oyo opesinga oyo. Ntango mosusu libanda omoni azali boye meka ye nanu na kati. Bakuna nga yango oyo. Zela malembe. Mosala mwa bato ya moke na bana mike. Moni ye. Mbongi ozala na ye na fale ye ozala na facilité obeta ye so amanke. Bongo te, bongo te mabanza. Azali mutu bino bomoni ye nani? Bomoni aza ngambu? Ona molo wa carton. Yo kutu kwa carton, nga namoni lokola mokomboso. Te. Yo moni lokola nani? Nga namoni lokola moto oyo amata na likolo ya nzete. Zela malembe. Sashi? Te. Na esika nazongisa mbongo nde bolobi tala tosala boyaka. Osopesi ye mati mwana rumu bien aloka rumu. Mobikisi. Yaka, yaka. Mabe te auti mpe na libota ya Zakayo. Ee, kuna baboyi olingi olingi ye te. Ya boyi yo kuna obongi na ye zwa. Ma. Yamba yamba ye. Libala libala. Oh, ye yo na se, ye yo awa. Yamba ye awa. Oh libala ya boye. Esengo na likolo. Oh libala. Zela, zela. Yo ndenge namoni na bango mibale mobali abongi na aza te. Tata akopesa mobali moni kaka lelo ekoleka te okozwa ya DGM kende na yo kende. Mbongo na ngai. Mbongo yango nalobi kende. Zongisela nga na mbongo nakende na tshombo. Zela. Pianga tshombo. Tala. Pianga tshombo. Zwa ye kasi, zwa ye. Zwa ye. Zwa ye. Nazongisela yo telefone to zwa ye. Nazongisela yo tshombo to zwa ye. Zwa ye. Nayebisi bino mikolo ba stockage eza te. Tata asali nanu bato ya malonga te. Oyoki boni boye bolingi kosambwisa nga na kombi opesi nga 26 no mabanza pesa yango Lobaki benga bato ya Galilée mpo na stockage ya conteneur ya bato wana. Mobikisi. Mabanza tika wana deja ekoti esika mabe. Mabe ya moto. Bopusa tika bomonaka boye ezali na makambo mosusu ya vie Kolingaka te basalela yo choix, yo moko luka ozwa. Boni boni bolingaka kozwa mikumba nyonso kaka bopesaka na tata na oyo bokoki kopesa te. Oye mpe ya olobi lisusu ye te. Me ye te oyo bosi olingi nini ye mpe aboya. Piaka mbongo pia tshombo na ngai. Oboyi? Eh, naboyi na ngai. Yo yaki koluka nini? Mobala malonga. Bongo ye aza malonga te. Bongo ngai moto natindaki ozala malonga te. Nanga tshombo na ngai, ngai mpe na besoin. Naza na tshombo te deja natekaki yango. Sia! Okuta ngo. Tala oloba nakotika yo bitumba na mabanza kanaka oyebi mabanza kanaka yo opianga to opia te mabanza kangi nga na opianga to opia te mabanza kangi opianga to mabanza mabanza na changer kombo na tongo.